Shalom peuple de Dieu, shalom libota na Nzambe, na pesi bino mbote na kombo na Yesu. Soki bomoni nga liboso na bino me bien aimé, c'est que Nzambe mutu atinzinga. Nga nazaka ka simple enveloppe o Nzambe a utilisé pour na couper sa message, ainsi dit l'Éternel oyo e outi e pa na Nzambe. Et message o Nzambe a pesi Eza pona la marraine a tatou, message o ezali pona yo, esengeli o sala keba, pwete munguna a telemi pona kobundi sa yo. Mais bien aimé, a ezali groupe de vérité, makambu o yo nzambe a tali saka, yango pendenga la meme la kango o ezali bana na ye, mais bien aimé. Na lingi na lo bana mutu moko o ezali menacé, peuple de Dieu, David liboswa Goliath, Ayoka ki somo ya mulaya Goliath te. David liboswa Goliath, akoyisa ki Goliath na kombo ya Yesu Masiya mebineme. Pwete Goliath afinga ki nzambe ya bana Israel. David atala ki tayi na yete, me David affronta ki Goliath na kombo ya Yesu Masiya. Aloba ki na Goliath yonani ofinga nzambe ya mapinga. Yonani okotele mapwete ofinga o ezali nzambe ya mapinga. Et David a mona ki molaye a Goliath ite. David a fronta ki ezala ki Goliath. Pe David a kweisa ki Goliath. Na ningina yebi sa mutumoko. Ko mona molaye a ba problem oza nangote. Ko mona molaye a bitumbo oza nangote. Tia elika epa na Yesu Masiya me bien aimé. Tia elika epa ya Jésus Christ de Nazareth nzambe ya solo. Pe okozwa o ezali longa na kati na bomo inayo. Lokumu kembo. Ezonge pa na nzambe. Tozwi makomi na nzambe na Luc chapitre 10, verset 19, na tangi na kombo na Yesu. Bible zolo banabiso, voici je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents et les scorpions et sur toute la puissance de l'ennemi et rien ne pourra vous nuire. Bible zolo banabiso, nzambe apesi biso bokonzi, ya kotambola likolo ya nyoka, kotambola likolo ya scorpion, kotambola likolo ya ba misala nyonso ya mabe, ba demon nyonso ya mabe, pe eloko moko te ekokome la biso. Me bien aimé, nzambe azana biso elongo. O nzambe simbi na loboko na ye, moko te azana posibilite ya koya kolongo lango la loboko na ye. Na tomboli monene ya nzambe. Avant de passer un message, makambo onzamba talisi pona la marraine à tatou, na ko bonde la nan ne pa nzambe, pwete na loba selon gaite, mais selon Saint-Esprit na ye. Père éternel, le Dieu Tout-Puissant, na pesio merci, na pambole pwete o bongi na lokumu yawe. Tika etenga na kita yonde o mata, po yondo merite double honneur. Na bengani mi pepe nyon so ezo konfese, kombo na oto kozali mokonzi e kende bisi kabika oki. Grâce na yo et accompagné message o tie koma tie e pa mokolo na ngo Père éternel. Na komisio na pambole pote o bongi na lokum papa. Ezali musala o poneli nga pona sale la yo. Nzambe na obéir na voix na yo mon Dieu mon roi. Tika ete yo mata. Yahweh protéger nga protéger foyer na nga protéger bat nyonso bazo lando ezali message o. Éternel Dieu yonde bouclier na ngai. Yonde force na nga. Na koumisi yo papa, nga na yebi kolo bate, ya we yonde lobe le zali peuple na yo, ba tire quelque chose ko te pa ina ona, kombo na Yesu Masi yande na lobi, amen. Nzamba za malamu, nzamba za bolingo, pwete nzamba zo tika biso te, makamu nyonso o banguna na biso bazo prepare kontre biso, e nzambe azo revele ango na basali na ye, pwete to sala keba, pwete to sala surprite ne loko moko ya mabe. Mais bien aimé, nzamba pesi message. Et nasala ki akolala, nzamba fungoli nga miso amolimo. Namoni o ezali la marraine a tatou, mais bien aimé, abanda ki kote ka bilamba. Namoni na maboko asala ki penza na bilamba ebele azoteka. Et tango ye kote ke la ba mama moko boye bilamba, ba mama na ba sepela ki na bilamba na ba sombi bilamba. Tango la marraine abandi kokende, Nzamba fungoli ngwe zali miso amolimo mebiene me na komi komona lokolo ya la marraine ya gauche et poli peuple de Dieu. Na kati na vision na moni lokolo na ya gauche et poli. E na komi kobenga epona yebisa enga lobi la marraine zonga kende kozongisa mbongo ya batu oyo batekeli yo bilamba oyo otekeli bango bilamba pwete ba bebi sur lokolo. Mais la marraine abandaki koyokate azo kende kaka abandaki ko sepela azo sepela ninga teki
et na landa ki na kati na vision na ebisi le colonel ya gauche ba baby sur le colo zonga e pa basi o tekeli biloko po bangonde mutu ba baby sur le colo mais bien aimé na kati na vision et ba mama wana ba bandaki ko tombokela nga po na nini o ebisi ba mama wana ba bandi ko tombokela nga na yokaki suko pasi na mutema ndenge na moni le colo ya la marraine ya gauche et baby et ye mokwa ye ba kite ke le colonel ya gauche et baby mais bien aimé le colonel ya gauche nyonso ezala ki ya kopola et azo tambola azo bunda na pinda na ko tambola mais azo ye ba te ke le colo wana ise poli ba baby si e le colo nga la miso a moni mona zo mona le colonel ndenge poli mais ye mokwa azo mona ngote azo mona ngo ezani ti shock nde mutu ezo derange na bandi ko ye bi senga lobi zong sambongo wana pote ba baby sur le colo mais bien aimé na kati na vision na eko lamuka ezala ki vision et tango na lamuki na bondele pa na nzambe nga lobi seigneur makambo oyo tali singai pesanga i discernement ya vision oyo petingai et moli mon nzambe abandi koloba nga makambo oyo na tali sio ezali na complot ya bato ya bana basi basali likopa pona koluka ko baby sa o ezali mwana nga nde na révélé okende ko ebisa esengeli akoto ezali mabondeli ya 3 jours à partir ya 3 heures a tele makapo na ko bondela pwete mabe ezo ya liboso na ye et même bien aimé yango na tele mine ko passé o ezali message et pa ya la marraine atatu la marraine atatu ainsi parle l'éternel des armées nzamba lobi na ngana yebisa yo kota mabondeli ya 3 jours à partir ya 3 heures du matin telemakasala ba forte prière au bon de la ka. Poteza na complot ya batu ba sangani pona koluka ko baby sa yo le colonel ya droit ya gauche. Le colonel ya gauche ba jo luka ba baby sa pour ba vandi sa on a kiti au sala ka lisu sur le côté. Ezana batu complot ya batu baza jalouse baza bana basi baza jalouse e pa ina yo e bazo luka ba baby sa yo ezali le colo ya gauche. Ainsi parle l'éternel des armées nzamba lobi na ngana yebisa yo kota mabondeli ya 3 jours pe la mukaka na 3 heures du matin sala ka ba forte prière pona ko éliminer o ezali force nyonso ko luka ko se soulever liboso ya bon moyen yo pwete bible zolo bana biso oyo nzamba talisi ezaya biso kasi o ezali caché yango ezali ya nzambe lokola nzambe atalisi c'est que nzambe alingite mabe wana komela yo c'est que nzamba lingite ozala osimba mane loko moko ya mabe c'est que nzamba lingite osimba mana maladi o bazolinga ko bwakela ona lokolo na ya gauche telema na mabondeli luko ezali longi na nzambe ainsi parle l'éternel des armées et okozala épargné na kombo na Yesu Masia tikete lokumu kembo ezonge pa na nzambe nde na lobi amen.